Yo dozo, yo dozo. Pourquoi bolinga ngai napesa bino respect te? Bakofongola monoko na akoyeba. Pourquoi bolinga ngai napesa bino respect te? Emmanuel Timba, Emmanuel Timba oyo azala na Paris. Mokolo ayaka a yo na ye bosololaka te? Kaka monoko na yo, kaka monoko na yo. Sikoyo soki ososoli na Emmanuel Timba, moto ase respectaka. Voilà. Alors, maintenant sikoyo, comment akomi poulailler? À quel d'aujourd'hui namona lisusu mobali akotya mobali awa te. Nabi namona moto akotya mobali awa te. Soki namoni moto atie mobali awa, loba nga tonga te. Jour yango. Surtout yo tokanga maboko lokola moto baorépondre na classe. Surtout yo. Tala mbunzu lokola pont maréchal oyo ekende ntina Braza. Ozoyoka? Wana pont maréchal te. Ozoyoka? Wana pont zongo. Ozoyoka? Démarre na ngai yo yenda. Yo odémarre, odémarre. Kudémarrer nani? Yo kudémarrer nani? Yo. Taki mono alati. Ya ngai. Lokwa maître Lebo. Ozotala yo te. Maître Lebo ye wana judo asali jubilé d'or. Yoka awa, ya na bino akoyesi mibeko. Abeti maître Lu wetu. Moto akolongola yango aza te. Soki 18 libeti. Besenga nde balondo kuta oloba te. Yoka nano, mwana mwana bendana. Champion Kiwaka pongi. Awa koyesi songa mpe natiki biloko na nga, moto alia te. Voilà, ye mpe koyesi kota kolia na yo wana eza biloko na yo. Biloko na nga, moto asimba te. Ndenge yo koyesi lwake mwa mbala kota te, ye bokota mwasi te. Voilà. Yo. Ye aza mobali, yo kopekisa ye. Ye moni edominance. Yo oyo ekoyi nani? Yo yenga. Ma loi est dit, mais c'est ma loi. Yenga soki eri koki. Alobango ntina TV. Zwa cadenas, kanga porte wana. Bamona. Ok. Porte wapi? Likolo kopesa loi, bokangisi porte. Kete nde bolobi. Bozala buzwa basalite na lupangu soni. Lelo nini ngopesi bino idée bopekisa biso tokotisa mibali? Alobi yo kochange. Nalobi yo basotise. Carles Impovi Lukeba de garçon bien na Belgique ya ayela ba basket osepela. Ya kala. Ebonga abwaka ngo. Apia ya kabela ye kala. Wala nzego apesa ba parfum. Ba kabela ye kala, lelo ba kabela ye sur terre. Temps passé ne reviendrait plus. Yo mpe ozala soki namoni kaka Queen Pilove ameki kaka ya Queen Pisa ameki oya. Nabengani Pilove. Tokobeta nde tobengani la. Donc ngana bino tomosala lokola cohérence. Oui, tokende 1 1. Parce que yo ozala exemple. Ozala exemple, soki ozala exemple, biso tokolanda. Tokutala yo na eyenga, tokutala bino na eyenga nde na kulonga, nde na kulonga motu awa oyo yo tie lwa na yo, eyenga mpa tie lwa na ye, tokutala na poko wana na kulonga 18 heures bloc cadenas. Et puis yo mpe papa, yo mpe papa. Papa makele so akimia, soki akimi tika ndeke ndeke. Mambo na otalaka mama loyango. Ndeke. Yeka keba, ndeke akwesaka keba. Lika liboso bawanga so. Alambi da dejo moto yo ataka mpona osede moto ana eta oyo kotyaka charge na famille baninga. Keba saki na nga te, keba valise na nga eya ozwa basaki te. Mwasi ya yemba so grand frère na bino ya mwasi na ye, donc asente se comme nazema 4 mois akasala kizengi, abela menejima ya kizengi te, ayebiki avandaka. Donc oyo mwasi ayenga sikoyo ye. Papa bia oya ati soki papa ye awa eza mabe, yanga bibiso moto ekotika ye, alakisa so nzela toye kotika ye. Oyo kizengi. Alimaki esa kizengi, akizengi te. Abela menejite. Donc mwasi ayenga ye. Nabelanga mpe meningiti te, bakota. Obela nini? Nabelanga meningiti. Sikoyo nasala zebi. Ana te papa, otuna baquestion combien de fois? Motu te bakangi. Aya kota na ndako. Papa kosimba ndako nini akota? Papa kosimba ye te. Buke yo bima. Papa soza major, aseki mwana major. Papa soza malamu te. Ah, olingo chama teti wana osuka mabe na prison. Toyebi ngai. Nana suka na prison. Comment atie mutu? Ye yenga. Ye yenga pourquoi? Boya bokuta bobenga so telefone ke bozoya nde tozoyenga, tokotie na kati ya ndako. Eki mutu ya mabe oyo, eki mutu ya mabe oyo, donc nalekaka batinda so matonga. Zwa charge na yo, zwa mikumba na yo. Nde bacelkaeke bina bwatiti. Zwa mikumba na yo, zemi na yo yango wana, mema, zwa charge, tosundeleli yo, ebeba ebonga, atikala awa, omona biso ata mokolo moko te, parce que moto wana ete abie te, otya zemi pourquoi? Yo mona kozo raisonner. Bino ko bosepela te na apesa bino mwana. Yo mwana ya abengo maleki. Mwana yango pesa love tokei. Love tokei. Botika na ye ebeba ebonga kutu pe moi maladi na ye etali bino. Kobenga nga te yo. Yo. Aza pe sena. Bino déjà banda kala ara beau frère na bino. Ala ba beau frère oh beau frère. Yo na mama yo to umela te na ndako ka nde ba yo tika nga. Yo titi obunda na yo na omona oza maloba mabe. Toko bunda na yo na oyebi to. Boye boye banga molukela biso eh. Eh nde to bunda tala ba je. Akota wapi? Yo simba akota wapi? Avandela aloba te aza mwasi. Obosani accord tosala na ndako. Papa azala témoin kanda atelemi wana. Elo epesi mpasi ezaka kiti moto ovandaki. Nga natelemaki. Yaya azalaka na position oyo. Obosani. Alati pena aza yaya kotaka. Moto akota te, moto abima te. Aza zonga na boye. Zonga ba vitesse oza. Yo na amona ti obebana. Zonga. Eyenga pekisa tala. Mon frère, nani mantu mpe bante kopesa bisika na bale. Eza bisika na bale, mona ndako na mwa motu tozane bien, ka tonton. Ah, botika ya za libre ko. Botika ya za libre ko, yaka na boye. Yango. Ete vanda. Merci. Na ndako nde okota te kiti topesi. Eka nde oyambi nga bopesi nga kiti. Nayambi yo nga. Yo okomi makambo tia bazemi ndeni. Zemi yenga kasi mwa moko wana ti na banda ye na bana nga yoka mato na biso na banda ye biso ti na ye nga nde azabe na maka na te oyo loba na na lia nguba mbetu na mama na nimisa boye elongo elongo ete ayebisi nga ko nde na te bongo wana eza saye eti yango vitamine epa ma bon, papa mai se sopani hein. Likambo aloba to eza eza kitoko wese bo charisme no moto eboma ngai. Azonga ndenge batiki place eza te. Film to makambo ya solo vraiment. Papa bachange eloko nyonso, eloko tolobaki boye tokochange. Ozoyoka eh, papa okenanga ndako eh. Naloba lelo te. Oh, yaya loba ovanda te, aovandela wapi? Lelo te. Aovanda kasi wapi? Aolala na banani? Naloba lelo te. Aza pota likolo oyo. Abukani. Te aza choc. Azobeta nsango hein. Mama na ngai azalaka avandela levi. Yenga pwani. Eh, moni yo na mwasi na yo. Awa na ndako epasi eza te. Te tolala biso na sala biso kutomayamba te. Awa place eza te. Moto obimi omoni nga mpenza mopepe ikotelinga. Na itoko oyo olalelaka wana. Bokamata kamata itoko wana linga yango bien na yo na mwasi na yo bosema nzela moke. Etoko wana ezali eza ya lufu ti. Nde akosaki yo. Ni akosaki yo. Yango. Wete etoko nde. Kesa papa bongo ketala. Amona fa de concert omoni nga kuna osepeye ngai lala na nsima bonga alinga nga mopanzi na ngai ezwa mpe ya malili bolanda na balabala esio eleki no aza aza mpwama mutu. Mais yo okomi na makambo azemi ndenge nini vraiment ata yo moko? Osepete napete mwana na pota yanga ezali mpenza so obimi na oya bayambo papa aye papa aye. Bon, namoni mwa esilaki mais oyo cinquième jour yango oyo papa ata eloko moko te ni mbongo ndako oza kofuta te ozoloba mpe eloko te soki olobi nakata na garantie nakei nakati na garantie. Eza makambo ya kokata na garantie te papa Ibutu. Naboyi kofuta mbongo na ndako. Mozofuta te papa. Mais nalobi mpo nafuta mbongo na ndako mpo nafuta partie ndambo parce que mwana no Eyenga avandaka awa pa nanga. Oh. Oui. Zila. Futa ngo nde partie. Lokola ngai nabengana Eyenga kuna. Ayoka makele kuna nini? Mwana akoma awa. Papa Zawa. Ngai nazwa mbongo na ngai ndambu mpo Eyenga aza. Papa Zawa. Aza alinga to. Okozwa mbongo na ndako. Yoka. Ndambu. Kosaka na ngai te. Nazosaka no te papa. Kosaka na ngai te. Nakosaka na lo papa. Lupango na tuni eza lupango ya Eyenga. Eza lupango na yo. Alors sikoyo nga nabengana Eyenga kuna mpona buzoba na ye masalite oyo asalaki kikutia kizenge ke kutia esemi. Mais ye mpe na yo opesanga mbongo ya ndako ozoloba na ngai lokola eyenga koma kovanda awa ofuta mbongo katikati ndambu parti ndambu naomavanda kuna mbongo ndambu yo ozalaka ta oboti ngai na na droit na lopango sikoyo obengani ngai ye azwi ngai kuna après mbongo ya ndako ekoma katikati mpo na avanda epa na ye naoli epa na ye naolala epa na ye nazoliesa ye Eyenga azonga kuna, yo pesaka mbongo nyonso. Te, nga nazonga sukula te. Nyonso te. Mwana avandi awa, faut consommer. Mais est-ce que eza na sens makambo Faut consommer, a consommer yango. Osali sikoyo erreur. Mpo na kati oyo na garantie. Na garantie. Na kati papa, na kati papa. Na garantie na Na kati garantie na yo. Okoko kata nga. Bonga eyenga na sa boye na longola déjà na kipana na ngai ye te. Okipanga te ndeni. Naki ofunu na parquet bakanga yo. Bakofuna parquet bakanga yo. Wana droit ya olesa ngai ya olatisa ngai. Zoba tata na ngai. Eza droit de l'enfant. Papa pardon. Droit de l'enfant, il faut ozala aza na droit. Akokupesa nga mbongo mpe na kati ya garantie yo kotile. Papa okata garantie na ngai. Tokoma mosika. Nga tokoma no. Ma. Eh babeta na babeta na papa. Ma. Eh. Ma. Ma. Eh. Kobeta na papa. Na kati na ye yango. Ma. Nazopesa makambo ya bagarçon na papa, soki toke na yo ukopesa ngai mbongo complet. Omoni biloko na moto te. Moni aka kolamu eyenga kolia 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 eza te par hasard kolia eza te kolia eza te oh papa yeba na biloko yo na garantie. Papa Ibutu, garantie na ngai komeka kosimba na yo te. Mwana no eyenga banda apa na ngai. Nabengana eyenga. Soki deja nabengani motu boye aza su na valeur. Ese papa okobengana mwana so nafundela na polise ese bakokanga la polise yuza famille okoseke mwana wavanda mwana ozovanda mabundu na betya wana fokalinga yango fokalinga yango mabundu mabundu bino mabundu papa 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 Ibu toza papa mwana no nde aza wana eza problème biso nga na kati parti na mwana ekosimba te garantie na longoli opo tala mwana akomolia basosi boye bafufu akomi kodeklare oyo nini fumbwa papa mbongo bapia katikati un point un trait un rail osi na kati na garantie garantie nango kosimba te ngai no tokokóma na la police nga nafuni na police yo ofuni na police ngai nafuni na parquet na droit d'enfant te parquet eza droit de l'enfant te yo oyebi kosama na leta yo oyebi kosama na leta yo oyebi kosama na leta kotuna lupangu na yo ya tata na nga maza mwana aza mwana nzambe ko mosusu bovanda boye ngai mpe nakamati nazongi mpa na biso mpe mpa kotelenga nakebi bapara na ngai nazongi mpenza nasaki na ngai bilamba na age na pa yo yo na age na ozonga pa bapara ebongo na age na ye ye eza mwana nani yo oza nao na bomoi luka bapara na yo yo para na ngai yo loko ekomi boye moto ya moto azobe batata na yo yo mpe luka tata na yo nga na futela yo na futela yo nde zonga pa papa na yo ekomi boye ekomi kama ya papa zonga kuna zonga pa papa te pardon yo nango olia te papa.